Kuna babone na biso tout ya Carrefour de Star TV na emission bino tout bolela Showtime avec Jessica Wanga. Là, je vois directement la patrona Mimi ya Lemba, mwana Canada ya tonga. Je vois aussi mon réalisateur que j'aime beaucoup, Dave Tebra. Dave Tebra, mobala mwindu, ye nde makambo mpo mona Jessica na bacouleur bo. Dave Tebra nde makambo. Merci na abonné surtout ya Carrefour de Star TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Bi awa nde bilenge solo, awa nde makambo. Apa a namoni te, awa nde makambo. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Awa nde bilenge solo. To bozosabonaka trop na Carrefour de Star TV, esala nga Jessica Wanga bien, naokaa bien. Mwa banumero na ngai yango wana ya telefone, mwa baappel, mwa bamessage, mwa baremarque esala nga be, parce que nameka mpe kobongisa, nakomaka place bino boolinga. Esala nga bien bacommentaire na bino, baremarque na bino, bamessage na bino, baconseil na bino, esala nga Jessica Wanga. Papa Jean-Marie Kabengele na Paris, yo moto ozwaka crédit na yo mpe temps na yo ya obenga nga, ya oconseille nga, ya opesa nga baremarque. Mimi Alemba, la patronne, moto ozalaka Jessica, faut osala boye, osala boye, osala boye, ozala donc osala ndenge na yo, osala teke bato nde basala yo, osala ndenge na yo. Napesi yo bambote. Franci Matudi na Australie, napesi yo bambote place oza. Chardon Kiboka, yo moto oza aire nyonso, Jessica, faut osala yango, bomema yango na ndenge boye, esalaka nga bien makasi, parce que baremarque na bino, baconseil na bino esalaka nga susu makasi, epesaka nga mpe so courage ya kobongisa, ya kosala kaka ndenge bino boolinga nasala. Merci beaucoup. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Carrefour de Star TV. Somo wapi. Lelo naza na plaisir yobeta bino histoire oyo. Histoire oyo eza histoire ya mawa mpe ya pasi, ya esengo mpe. Topesa, tobeta histoire, topesaka mpe conseil na bato basala yango batika. Histoire na biso ya lelo eza nini? Eza mama moko bayaki na mobali na ye, babanda vie na bango na pasi. Mama na bavanda, mobali na ye ayibela mobali na ye bambongo même epa na bango, mpo mobali wana tanga asisa classe. Azwi na mobali na ye mbongo, asombeli ye babiloko ya baglaçon wana mpo atia, asomba basucre, ateka. Ti mobali na ye bakoma koteka malembe, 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 ti mobali na ye aye kokóma na mbongo. Donc basouffra vraiment. Bavanda no na ndako moko, so mbula ebeti, faut bazala ya kotelema. So bato bayo oluka bango, so mbula ebeti, bato faut bakende avant mbula ebanda, bana place otia bango te. Donc bakaka na vie na bango mpenza ya pasi, kolia no ya pasi, kolala no ya pasi, bilamba kutu koloba te. Mwasi wana atika ye mobali na ye te, tellement alingi ye mobali na ye mingi. Ayebeke mobali na ye aza mayele abe un jour mobali na nga akoma kosala esika bien, na kozala bien na ndenge nalingaka. Mobali na ye mpe ando oyebisa ye à chaque fois, oyebisa ye bi: "Mwasi na nga, na kotika kosala mabe." Mibale baa na maloba elengi moko. Abi: "Mwasi na nga, na kotika kosala mabe ata mokolo moko te. Mambo osalelaka nga, nayebi te." Mwasi oyo avanda mobali na ye, bavanda na ndako mona mobali na ye, mais oke na mpasi na ye bongo kaka. Mwasi wana ayozwa zemi, ayozwa zemi mwana liboso, ayobota mwana mobali. Aboti mwana mobali, eka bana mpasi, mwana mpasi. Mwana mobali ayozwa mosala, kozwa mobali, azwi mosala, bakomi mpe bien vraiment, bapesi ye ndako na compagnie, bakomi mpena bien. Mwasi ayobota mwana mibale, bavanda na mobali na ye bien, bakomi na mbo. Mwasi esi mobali abi: "Ah, nde mona azalaka yo ke mosala otika nga, bana baa na mike, mosala nga moko na kokoka te, faut olukela nga mwana mosala." Mais bana bapusa na bango déjà, bakomi na bango deya ba 12 ans. Telema bana bakomi kokola na vie mo ya luxe, bakosimba eloko te. Faut olukela nga mwana mosala. Mobali ayebisi: "Ok, c'est bon." Ayebisi ayi mo mpe kooluka mwana mosala. Bi te: "Nga na boyi na nga, mais nga na bima nde trop te, mais moto otambolaka to so omoni baya misala, oyelinga bango." Abi: "Ok, c'est bon." Bavanda, bavanda, bavanda na bango. Jour. Jour oyo mwasi na ye avandi na ndako, amoni mama bayaki bakangama nde bandako. Mama na abeleli, abi hey, abenge na nkombo na ye, abi tantine yaka. Abi nayokaki yo ndoluka mwana mosala ti. Ayebisi ye mpo na lopango banosala bato te, baa na ndako na bango monene na nsima, baa na bato mosusu baa na ndako boye, eza mpe kaka donc lopango kaka ya compagnie. Donc mwasi ya mobali, mwasi ya kamada mobali na ye, bavanda wana, bayozwa mwana mosala. Ntango mama na abimi, asepe na mwana mosala yango mpe bayokani mpe prix wana, azwi ye, bakomi kosala mosala, mosala mpona mosala wana na mosala. Mwasi ayebisa bi ah, namoni ndako eko moke. Ayebisi ah, ndako eko moke nde. Abi te, ndako eko moke, tokoluka ndako mosusu monene mpe makasi te. Te bakoma ele na mbongo nde mwasi anokana ele na vie na ye. So akomi na mbongo, alosala oyo to amonaka azala mposa asalasala. Mbala yebisa ye c'est bon ke ezela Nzambe akosunga malembe malembe. Mbala ye osomba lopango, mbala asombi lopango, atongi mpe ndako. Bake na mwasi, atiki lopango ya compagnie, bake na mwasi, bake ovanda bana, babana mpe deya bapusani na bana oyo baovanda. Mwa mobali avandaka, mwasi avandaka, mwasi mobali akendaka mosala, mwasi atika na mwana mosala. Boye boye bavandi, bavandi, bavandi. Oh, jour moko boye mwasi alali na butu mpo mwa mosala yango andolala mpa na ye. Alali samedi, azongi lundi mpa na bango, alali samedi, azongi lundi mpa na bango. Avandi boye na butu, ata na chambre, amoni mobali na aza te. Ah, mpo nanga ero akokende wapi? Abeti na ye mpe kara, alali na ye, akipaka na ye te. Bavanda, esali biso trois fois yango. Mwa mbala aloba, mobali mpe mpesi akendaka, nga na bino toyebi nano te. Mbala avanda, mbala avanda, mbala avandaka, mbala yo ovanda, amona kaka jour moko boye mwasi ayesi ye. Mbala ayebisi ye, abi ah, mwana mosala oyo ndenge akendaka, azongaka, akendaka samedi, azongaka lundi boye, namoni atikaka ndenge avanda ne kaka. Ah, mwasi mpe te malingi mba ayebi ke mobali na ye aa na ba idées mabe te. Ayebisi ye, olobi kuku kaka bien, mpo ndenge akendaka bo mosala mosusu moke moke etikala, ngamu nasala yango, namoni kutu avandaka ne kaka. Ah, bavandaka mpe na mwana mosala, mwana mosala mpe asepeli, bavandaka na mwana mosala. Ok, papa na alobaki bongo mpo bakóma de mwasi na mobali na mwana mosala. Ta mibali place bazokisa mitema basi. Ah, mibali bakufa, basi batikala. Franchement, bavandaka, mobali wana avanda na mwasi wana. Bandeko na nga, baboni na biso ya Carrefour de Star TV, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Ne bilengi ba histoire ya bozongo wapi na Carrefour de Star TV. Asomo te. Bavanda na mwana wana, mwana mwasi ya bato, innocente, ayebi te mwa bato, mwa mosala, akoma mwasi na mobali na patron na ye. Bolingo okoka te, so mwasi ya mwa aza te bo bolingo na ndako. Bayova mwa mosala na ye, so ayebisa patron na ye nde naza boye, nga kuna moni olukelanga kaka ndako, kovanda awa nakokoka nanga su te, olukelanga kaka ndako. Ntango patron te ayaki na mbongo, amona bina mbongo ko ekomisi folie, ayebina na mbongo na nga, ayebisi ye c'est bon, na olukela ndako. Bavandi, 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 ayebisi c'est bon, soki olukelanga ndako, ngo nayebisa kaka ke madame ke mpa biso mpo so ayaki alingi so nasala mosala oyo te, nazosonga mpona pasi na kotika na ngai. Bayokani na mobali bongo. Ta dega motema mabe, tala degré. Ah Nzambe! Bavandi, patron na ye olukela mwa mosala na ye ndako, ndako ya kitoko okoka te. Alukele ndako, ayebisi mpe madame, ayebisi ah, mama, nga namoni naolongwa na ngai ye, naokende nga parce que papa mosusu ayaki, alingi so nasala te, abi na nga natika na nga te, ma olobaloba trop nde na bino, atika bino, continue classe. Ma bango asi ah, ya solo bien, tozalaki nao bien, okabana na nga boye tabi te. Mama, nga namoni akei na ngai, akei na ye, atiki mpe mosala, akei na ye, aza na ndako wana. Papa na so avandi na ye moko, papa na taka mwasi nako moko kamwa oyo nyonso komoyeba 23 yeba 22, okendaka mpe o te, mikolo mosala eza makasi mpenza. Mwasi mpe acomprendre nde mobali bazalaka na bango bien. Papa na mwa mosala wana akepa mwa mosala, azongi mpe madame, akepa mwa mosala, azongi madame. Tellement bato asongisongi bazangaka te na baveni. Bayebisi ye ah, madame, moni mwa mosala na oyo. Ayebisi ye te, mwa mosala nga azala su te, mwa mosala na nga alonga na ye. Papa bango apekisi ye mosala. Ayebisi ye ah, mama. Oyebi te ke mwa mosala na yo abimaka na mobali na yo? Oh! Mwasi wana akamwi, alobi, ah, boni buzoba boye ko, mobali na nga nayebi na makambo wana te. Mobali na nga atikala kosala nga mabe te. Abi, eh, abimaka na mwa mosala na yo. Azwila ye ndako, omoni avenue oza. Après yango, mwa mosala avandaka wana. Ayebisi ye, ah, tika boye. Abi, oui, soki oza tembe, eh, nga moko nakolakisa yo ndako na ye. En plus, tobatami na coin moko, eza te mobali na yo heure asilisaka mosala, omoni ndenge akokota. Mwasi wana atie ba doute, atie ba doute, eh, ayebisi ye, ok, c'est bon, lobi kasi yo ozwa nga. Masala bavandaka, eh, lobi nango fille wana aye ozwa ye, bake na coin, amoni jeep ya mobali na ye ya grise etelemi, mobali na ye akoti, akiti na biloko, akoti na lopango. Mwa mwasi wana atiki mobali akoti, atelemi kaka, donc akoki te. Ayesi fille wana, bino okota te. Ayesi te, faut kota, faut yeba soki eza ye, kasi faut kota. Ayesi te, nga na okota te, na otuni kaka soki akomi na ndako. Mwa mwasi azongi na ye, mwasi ya malamu, aboyi na ye, ta mosusu mobali akoloba, yo olandela ngai nini, olukela ngai nini, olanda ngai boye mpo na nini? Azongi na ndako. Bana bamoni kaka mama aza bete, to mama nini yango? Ayesaka bana, ah, telo te. Akozi mpe na ndako, eh, mobali epa ye wana, atuni mpe mobali te, abeti mobali kara. Bavandaka, bavandaka, ok, mwa mwasi, mwa mosala akoma ne deja na zemi. Akoma ye deja na zemi. Mwasi oyo okende lobi nango na tongo. Akei na ndako ya mwa mosala nga, abeti pe na porte, mwa mosala na bimi, akamwi, oh, madame, abi kobenga madame te, benga nga mbanda, nga na mbanda na yo ti. Ete te madame, abi nga na mbanda na yo. Mwa mosala abisi, eh, bon, eh, bon sikoyo ese mama nga nalinga ye pe patron te, patron ye mwa moto alinga ye nga. Eh, okoki ogangela nga te na ndako na nga, babi, ah, ok, c'est bon, natiki yo na mobali yango bovanda. Mwasi azongi na ndako, mobali ntango akei mwa mosala, mwa mosala apesi ye rapport ya mwasi na ye aki wana, mobali akamwi, ndenge akoyeba makambo yango boye na boye. Mwasi basali nini? Mobali azongi mpe ntango aye, bazongi nde na ndako, bavandi kaka bakanda ye na bakanda. Mwasi akomi kotuna, awangani okoka te, awangani, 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 mwasi ayebisi, wapi kwa ndoki. Abi nga namona yo. Mobali awangani. Mwasi ayebisi, me nga na okango kaka. Mama mwasi mwa mosani kuna ayebisi, eske mwasi tolongwa aolukela nga ndako mosusu? Ayebi te, ovandaka awa, ayeba ne su te, nga nde nayebisaki ye, ayebi ne makambo yango te. Bavandi, ok, mwa mosana mpe ayaki na mobali na ye mpe boye, mobali na ye azalaki no alingi mwa mosana mingi, donc ayebi ke mwa mwasi wana aza akenda kosala mosala mo ba 10 francs ekotaka boye na boye. Mwa mosala mpe ayebisi, angani naza boye, nakomi kosala kuna, mais patron na nga azwini nga ndako navandaka, mais heure moko mpe oyaka, heure moko mpe oyaka no ozonga heure ye azalaka te na mosala, akendaka mosala. Bavandi mpe mwa mobali nake mosala, fille na ye na mobali na ye na ndako bavandi. Fille na mwa mosala yebi kaka no mobali yango ayaka 18, mobali aye 15, akuta mobali wana na ndako, atuni ye, oh nani? Mwa mobali wana atuni ye, abisi, oboni ko yo patron na ye otuna nga nani na ndeni, o mwasi na ngai yo otuna nga nini? Ah, patron akambi, ah, ozalaka na mobali na yo, ozi mpe na ngai na mwasi na ngai tobebana, towanda koswana, ngai nazwili yo ndako. Hey! Garçon oyebimaka na mwasi na nga, abeti garçon, mama na olakisa yo. Papa nakenda na ye, aki bazoma mosala yango mpe te ya moka, bakutanaka, bakutanaka, bisinga mpe na otika mwasi no te, ngai aleki yo na mbongo boye na boye. Garçon ayebisi, ngai na olakisa yo na mwasi na nga. Eleki 4 jours, papa na bavandi na bango na salon na mwasi, mwa belongi mwa otalatala, mwasi mpe nabi enga mobali oyo nde nazalaka na ye, na kozala nesu bongo te. Donc nalongoli confiance na ndo opesa ye. Enga mibali baza, mwasi alobaka mibali baza mabe. Mobali tobanda nde na pasi, le tokóma na mbongo, mwana nga osala nga boye, mabe nini oyo nga nasali ye? Mpoka mibali bakozala mitema mabe boye? Nasali ye nini? Akelingela nga mbana mwana mosala oyo nga nazwi asalela nga, nayiba bambongo epai na biso mpo natangisa ye, akóma na mbongo, akóma na lelo na mbongo ya baparent na nga, na ndima bafinga nga, babengana nga na ndako, nayibela ye mbongo acontinue classe, nasala effort tout tozala na ye, lelo akoma kosala nga boye. A mibali baza mabe, nayini mibali. Navanda neka mpo nabotana ye bana bi Jessica, naovanda eka mpo nabotani bana, so bana te, me navandaka na ye te. Bavandi na butu, bamona kaka boye nde bamesa kovanda bango na lopango, babi kaka na bavanda lopango na bango moko, batina bango portail polele, babi kaka ke no moto akota te. Bato bakota ba abonne na biso ya Carrefour des Stars TV. Bato bakoti. Garçon na koti ayaki na camarade na ye. Camarade atikali na balabala, donc asurveille ka terrain. Avandi wana aotalatala kasi moto mosusu akokota. Garçon na koti. Akoti na ndako, ayebisi ye: "Ngai nayebisi ko na olakisa mpona mwasi na ngai. Nayebisi ko na olakisa mpona mwasi na ngai." Ayebisi ye mona a na ye, mona ye anaye mpona boma yo te, naye nde mpona yebisa na misa mwasi na soki otika mwasi na ngai te, na oboma yo. Mwasi nde mpe akoma obanga. Ayebisi moko garçon na mpe bando obanga na bana mpe bakoma obanga. Garçon nasani abimi avant na bango. Fille wana akoma otia mwana mwasi na mal à l'aise. Garçon wana mpe ayebisi fille wana, ayebisi mbano ekominasi nga na ndako mpo na nini boye na boye. Fille wana akoma wanga ngai na boye na ngai yamela soni nango. Mwana mwasi nakobesa mwasi kotika mobali na ngai te, mama epe obanda na ye te, tika mobali na ngai. E oyoka te na mobali na ngai eza nini yango, tika. Ayebisi moninga so continue mobali na ngai na obwakelo maladi. Ese obwakela maladi te, obwakela na nde nini eyo oyebi nga mpe te, place na uta oyo akomokomotie monoko, akomotie monoko. Mwa mosala nga moni eleki abi so na continue kaka, mwa mwasi akoboma nga. Mwa mosala naluki bacriminel abi na posa bokende na ndako wana, lopango boye, ndako boye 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 boye, bobomela nga, bosimba motu te, bobomela nga kaka fille wana otianga mal à l'aise na mobali na nga. Bacriminel bayesi: "Ok, problème eza nango te, tosala yango sans trace." Botala dega motema mabe. Ayokani na bacriminel, ayebisi bacriminel abi nde naza boye na posa bobomela nga fille moko boye, aodérange nga trop, aodérange mobali na nga trop. Ta sikoyo odegaki motema mabe, on dirait que ye nde mutu babotoli ye mobali. Ok, ye nde moto abotoli moninga mobali. Siko moninga oyo azwaki ye lokola ndeko na ye, akozwa te mwa mosala, aokabele bambongo, awafuta ye bien, bavandaka bien. Olingi olongwa mpe na ndako ya motu, ata obimai na mobali na ye, okolongwa mpe okei, okosa ntina niveau te, kotina bato baboma ye. Baboma ye pourquoi? Mpo asali yo nini na vie? Koma tokoza motema biso na biso. Okosa motu motema, oganye nini na intérêt ya nini? Ayokani na bacriminel, ayasi bacriminel: "Naza mposa bosala nga nini?" Bacriminel ese: "Non, tosala na biso ngo sans trace, kobanga te, biso erata te, pesanga." Apesa biso 5000 $. Yebisi ye te: "Napesa bino 3000." Ah, bacriminel basi biso boyebi te 3000, mais napesa bino na 2000, so miso esimbi, nobakisa bino 1000. Bacriminel esi: "Ok, c'est bon, tosala na butu lelo kaka, erate te." Oyoka sango fia nalali na ye mpena na ndako na avandi. Nkolo mobali avandi na ndako na ye, baota TV na mobali na ye, bana balali. Hey, nzambe oyo, ah, so eloko eza ya yo, eza kaka ya yo. So eza ya yo, eza kaka, quelque soit ndenge nini, eza kaka ya yo. Mais moto aza na étoile, babundisaki kaka. So moto ana étoile te, babundisa yo te. Quelque soit place oza, situation nyonso oyo oleka nango, mposa mwana Nzambe yango babundisa yo, mpo soki mwana Nzambe te, bakobundisa yo te. So eza ya yo, yaya, atosani ndenge nyonso, toleli, osali, eza kaka ya yo. Donc na vie tosala na mabe te, mpo lobi toyebi te. Fille na avandi na ndako na ye na mobali na ye, ndako bamonela mpasi, banyokama mpe koma bongo. Bacriminel bakoti, bazalaki 3, bakoti. Bandeko na nga, to bacriminel bakoti, ah, mawa. Bandeko na nga, to bobetela nga lisolo oyo, nayoka pasi, nayoki pasi. Ngabi te, bato ya mitema mabe baza. Eloko omoneli na yo pasi te, oloni mpe te, baloneli yo, olingi obuka yango na esengo. Hey! Ezalaka un adage moko eloba: "Le monde est méchant, mais ce n'est pas le monde qui est méchant, c'est les gens qui sont méchants." Bandeko na nga, monde do mokili eza nango mabe te, yaya, eza nde bato baa na kati nde baa mabe. Biso ba oyo nde tozala mabe maka nde tokomisa mokili mabe. E biso te, e le monde te. O mokili ya mabe te yaya. E bato baa na kati nde baa mabe. E ya ba criminel bakoti babone na biso ya Carrefour de Star TV. Ah! Bakuti papa na mwana na ye baosaka na kiti. Bayebisi ye we mwasi na yo. Papa na kamwe abi mwasi na nga asali nini? Beso toza na posa mwasi ozo ba question ebele te. Mwasi kota azalaki na cuisine, akenda kozwa mobali na ye verre ya mai, aoki makele mobali ne aosola nde na bato moko na twa likolo. Mwasi na ye kobima, mwasi na azobima, moni ba criminel, verre epanzani. Émotion ekwesi mwa verre pa ba criminel ta ba moko na ntango atali mwasi boye, criminel akiti munduki, ayesi baninga ye tobima. Boboni so Carrefour de Star ti babimaki mpona nini? Après 2 jours, abonné na biso ya Carrefour de Star TV, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Ntongo bozos'abonner na Carrefour de Star TV, esalanga bien. Awa bilenge ya solo, ba gag kitoko, ba théâtre kitoko, ba histoire kitoko. Avec Mimi Alemba la patrona. Awa nde makambo. Moral so aza na Dave Tebwa. Ah, jamais rata. Abiso elengi na elengi, kitoko na kitoko. Après 2 jours, mama na kolo ndako amonaka porte elelaka te, ezolela ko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 . Mama na ye moko ayosa nini, ayofungola, aboya na ye kozwa bana misala, atika na mobali na ye, aboya na ye makambo, abina vana na mobali na nga na bana na ngai, tomesana déjà boye. Afongoli porte, mwasi mama na gangi, eh! Oh, bandeko na nga, agangi nini? Amoni ndeko na ye, amona ye kala ya mobali, aokamwa, ayi okenda wapi? Omonanaka te, oyebi a ndenge nini ekenga na koma awa na nalakisi yo, eh? Ayebisi ete tovanda, bakoti, bavandi, andi oyebisa yebi ndeko na nga abi eza na jour boye, eh? Patience dawa abi eza na jour moko boye, boyambaki trois personnes na ndako no na butu. Eyebisi oyebi yango ndeni, abi naye kokebisa yo. Oye kokebisa nga mpo na nini? Abi bapesa nga mbongo mpona boma yo. Ndeko na kamwe, abi o yo koma boma bato? Abi oyebi vi na bando osala, papa bengananga mpo na nini? Bino boyebi kaka nga nakufa, me nakufa te, nakóma nanga criminel. Abi okóma criminel? Abi ye, abi nayaki mpo nakebisa yo mpo na mobali na yo. Ayi mpo na mobali na nga? Mobali na nga asali nini? Abi mobali na yo, mwasi na ye moto atindaki nga naboma yo. Abi Vaneli Diamaka moto atindi nga naboma yo. Akamwe, ebi e mwana mosala oyo nga nazwa nabokola awa, ntina baboma nga, nasali ye nini? Le contraire, ye moto asali nga mabe, abotoli nga mobali na ngai, nga nasali ye mabe te. Abie te, mwa mosala oyokanga mabe, abi te komango bongo te. Abi te seke nafunda epa mpa nakende ngo na la police, natia la police na makambo oyo. Abi te, so otie la police, nga mpe bakokanga nga ti. Abi tomemango malembe, beau frère koyebisa ye mpe te, nga moko naosisa makambo yango. Abi ah, abi i bato baa mabe e. Abi soki ezalaki yo te ke ba criminel baye babomi nga, bana na nga bange batika na nani? Abi ah, Nzambe a bolingo e. Baseki mpe wana mpe basoli mpe na ya kolia mpe balie, bameli. Garçon wana asali nini? Abimi na ye, akesi kaka ndeko na ye ya mwasi, abi zala mayele. Ndeko na ye mpe ake na ye. Abonné na biso, famille nyonso eza na makambo nango. Singa famille ata ebendani ndeni ekatana te. Ya makila na yo, yaka makila na yo. Kande bakongo baloba kiaku kiaku kiangani kiangani. Ya yo eza kaka ya yo. Eh, ya makila na ata ndenge nini oyebaki te oyo eza makila na nga. Takasaka lokola neti obungisi eloko. Moto moko azwi yango mpe alati yango. Ntango omoni bande oyo eza eloko na nga. Ya yo, oyeba kaka oyo eza ya yo. Garçon abimi na ye akenda. Eh, azongeli mwa mosala wana. Ay, banda napesa bino mission. Bobenga nga te eloko te. Naobengo mpo oyamba nga te. Ayebisi ye abi eh, oloba trop. Ayebisi ye vana onie. Ayeba emoni moto opesanga mbongo nake eboma ye. A grande sœur na nga. Fille na kamwe. Abi grande sœur na yo ndeni. Abi oui, a grande sœur na nga. Nakoboma ye te. Abi mbongo na yo mpe naozongisa yango te mpo deya tolia, deya tokabola yango. Ebisa ezalaka te grande sœur na ndenge ni bolie mbongo na bokoki kosala nga mission te. Olobanga ke grande sœur na yo lokuta, okosa nga a grande sœur na yo ya wapi? Boni ko nga na vanda na ndako na sala na mona na bandeko ya mibali te. Boni boye okolinga osaka na nga na mbongo na nga bolie. Opesa nga mbongo na mo lelo. So obisa nga mbongo na nga te lelo osa oyo tu omoni osala. Ayebisi na osa oyo tu na osala ko na expliquer yo comprendre te zela. Mamba na abimisi munduki. Mwa fille nayebisa bino obanga munduki te ozongisela nga mbongo na ngai, pesa nga mbongo na ngai. Mwa mbala boya kolobela beteka kaka. Babona bisa Carrefour des Stars ti abeti fille na masasi, fille na kufi sur place. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Ah, boza jamais déçus. Ah ba histoire ya solo pe ya vrai ya kitoko. Car fille wana akufi. Mambo wana abimi. Omona ke le salaire du péché, c'est la mort. Oyo asalaki ya mabe yango wana efuti ye. So azalaki na mama wana bien, alingaka akufa te. Mama wana motema malamu na ye. Quelque soit mobali yango, mobali alingaka ne mutu nyonso. Mobali kutu abima na ndeko na mwasi, abima na leki na yo, abima na tata mwasi to mama leki na yo. Mobali bazala na bango kaka bana mikie. So oboyaki mobali na ntango aolinga yo, oboyaki. Olobaki no madame, papa olinga nga na olinga na nga te. Madame ye moko nga yeba nini nga asala. Yo osepelaki na bomenga moninga alona na pasi, elingo obuka yango na esengo. Osuki pe bongo te. Otindi ba criminel baboma ye po asalaki yo nini? Na interet ya nini? So otika na mobali na ozwa nini? Mobali yango atika na yo moko. Kaka nde asalaki ye pe ndenge asala mabe. Merci beaucoup na bino tout bozalaki branché na émission, bino tout bolela Showtime. Conseil ezaka keno bato basalaka mabe totika. Kosala moninga mabe te, lobi oyebi te. Moto wana osala mabe, lelo mosusu ye moto aza na frontière, afo leka, fo kutana na pa na ye. Soki osalaki ye mabe, oleka ndeni. Napesa conseil na mibali oyo bazalaka ke bobundi na mwasi no na ntango ya pasi. Bomoni pasi, bobuki bodo boloni ya mabe, bolala banzala, bana bambongo te, esika olala eza te, bosouffrir, bolia na pasi, bolala na pasi, bolata na pasi. Mais lelo ozwi mbongo, okoma osala mwasi wana banko, okoma olingela ye bambanda, okoma olelisa ye heure nyonso, okoma ofinga ye, okoma osabote ye, ozangi même respect oyo apesa ye devant baninga na yo, na mosala na yo, na lopango bovandi, partout boza, eza bien te. Faut otalaka ba bienfait. Mobali kozalaka ingrat te devant mwasi oyo asunga yo na pasi. Ingratitude eza mabe. Po bakenda moto asala nga bolamu na vie na nga na bosana ye te. Ata ke moto akosala bolamu etanga mo teke bobalana, mais faut ozala reconnaissant na moto bolamu asala, bokabwane na ndenge ya bien. Po lobi na yo pe ezala bien. Merci, tokomi na suka émission na biso. Merci beaucoup na bino tout bozalaki branché na émission ya bino tout bolingaka. Là je vois directement la patronne Mimi ya Lemba. Eh! Natali droite, natali gauche, namoni te ye nde makambo. Autrement dit maman sociale. Eh? Je vois aussi Dave Tebra, Montréal, Montréal, Montréal. Napesi bambote place ozali na Brésil, Gaïta Kitenge ya papa JP. Eh? Papa na Chantal. Napesi bambote place ozali. Napesi bandeko na nga tu bolela Jessica Wanga. Bami na nga tu napesi no bambote. So nabwaki to se kosola mabe. So nabwaki to se kosola mabe makasi na tio libanda. Chardon Kiboka yo ata na pasi. Francis Matuidi na Australie. Hey, yo nalala pongi ya ba bebe. Randy Boy, yo nde makambo. Napesi bandeko na nga tout bolingo Jessica Wanga, Patience Dava, Nelly Diamara, Priske Yenga, Sarah Jema, napesi yo bambote place so na bwa kote seke na baye yo. Nabwaki yo seke na baye yo. Jo Bamenga, Charles Afuna, napesi yo bambote place oza, napesi bato tout balingaka nga. Joyeux anniversaire à toi, Folani Boto, partenaire privé, semeki de moi, nalela fort, mwasi ya mwindu. Joyeux anniversaire. A clinique de beauté Happiness, papa Samuel, napesi yo bambote place ozali. Quant à moi, je vous dis.